pour évader. Il y a beaucoup partagé, pour liker, et vous s'abonner massivement à la chaîne et à ta cité bounais. Ta cité bounais, pour y avoir s'abonner. Ma pasteur, ma papa, ma maman, ma sœur à Christ, ma tati n'a bien. Faut pour savoir, ma dame, fait pas ta cité. Coucou, j'espère que vous allez bien. Ce bosa bien tassi de Bundespaza bien na pesibino bambote bozo bambote na bino. So que za première fois na olandango kota na chaîne nanga like partager s'abonner et au sala bien ma case toza na besoin un soutien na bino. Tant bozo like bozo partager vidéo pe bosa ko s'abonner et zo sala bien ma case pour na soutien à chaîne na biso e kende liboso. Na pesimbote na babonner nanga nyonso na batyo to balinganga o balandaranga. Pe ba sepe la kanaba analyse nanga na pesi bino vraiment bambote ebele. Lelo na eko solana bino je pense ke bomoni dudu soupe ouais. Na kacha miniature. Na bag ni na msapi bandeko nini na eko sola. Po na dudu soupe. Ya minene koi bandeko mokin makambo. To la la to la muka makambo bota maka internet makambo esi la rate. Bandeko nanga e dudu soupe. Aza mwasi na e deja otiko bala. Abala mwasi na e. Mena ebite biso basi ya poto basala biso na matière nini, basala biso na modèle nini. Eloko nini o biso basi ya poto to lukaka eba na kate. Dudu soupu bandeko, azana mwasi na eme, ezana mwasi mwa ya poto alingaka e. Doki mwasi ya poto ye moro mtalingaka dudu soupu. Kolande la vie ya dudu soupu, kotinda dudu soupu bambongo. Mwasi wana so ipeka malili nde bandiko zanga mobali e. Ngana bino o, to ye ebite. Abandiko tinde la dudu soupu e. Dudu e, luka deja hotel. Luka déjà flat à propre, so kinga na ye poto kanga maraka abiso mbe na kata chambre, o ya kato za la rabiso mi bali na sepe la rana yo. Bandeko, dudu akomi ko shina e mbongo, akomi ko lia e mbongo. Dudu amoni mwete a ebisi mwasi na e. Tala mwasi oyo, azo tinde langa ba, pardon, ba mbongo, po nangana ye, toko ma mwasi na mobali, a ebisi ngana luka flat à propre, so ka oti kia oti poto tanga oya, to kanga marangana na kata flat wana bandeko eza ya kuinda mwasi ya dudu aza ya kusilika fingi mwasi wana ya poto necha kata ekingo ezo sala pasi pena mawa na ebite basi ya poto vrema bolukara nini mutabali mwasi na Kongo aboyi na emi ndondo aboyi na basi ya poto mitu pasi aluki mwasi ni kuna na Kongo abali me basi ya poto eza ninyo jise na bino yango ataba biko tula yango. Yango bino mibali bomona aka mibali ya teatre. Bino mwa mtu bo lingara bango. Bino mwa mtu bo dragara bango. Soke yindeli bino. Apri bo komiko sale mwa ba emisyon. Bo komiko finga bata teatre. Bo baza ba eskro. Mibali ya teatre miyibi. Ba eskro kenga bo lingo. A eskro kenga mbongo. Metangu yo moko zo linge. Ozo mwona bien karana mwasi na ye. Me ozo linge po alia kawashi na kumbongo. Yo kanisi tangu yo ko kita na kata kino zi hotel. O komiko vani na kata flat. Ako lingo plis ke mwasi na ebini wakantarani so zana kata poto nino zana diamana nzoto. Ma ezo sopa nyo ya miliki. Miel ezo sopa na yo. Don po ya tika mwasi na balie likolo na yo. Po yo oza mwasi ya poto. Oza na miel na kata se na yo. Na nzoto na yo. Yangwana dudua kutika mwasi na eba. Mama po anibo osabilo kasoni bo. Iko basi ya poto bo fingi sabiso vrema. Bozo fingi sabiso. Bo luka mibali na poto mibali bazali, bo kosa rake o mibali bazate, mibali na poto bazali, ope ba o telinga na ba o luka pe basi, baza ebele. Bo tika ba makambo bo zosala o bo luka mibali na poto. Yango bino mibali atasyo bwana posa o luka mibali na kini, ezala akaba toa teatre. Apa bata teatre mibali, mibali amususu bako omona na te. To mona ka mibali baza ebele na kacha kini wana, ba luka rape basi, ba luka rape nzela poto. Poka pa o linga o luka mibali ya bon, o linga ka mibali abakombo, bo zarande na susha o yebana. Potan mobala ngo ya na ye poto, aboyo, apo komo sele ba chantage nde tomona ki mwasi ya nani, ex mwasi ya ansi luzolo nde gan kende ko sa ba chantage simba ripete. Nde tomona basa ba duche basala ba chantage. Nde tomona ki basa nani Charlie Malula na José de Londres. Po na biloko ya boy. Bo luka rabasi na mibali na bino oyo bana ba kombote. Bo tika mibala ba teatre. Mibala ba teatre, bazara na basi na bango, deja. Tangu yo zo luka yo moro zo force bo lingo. Soka lingi yo teako ya poto apa boyo a bengi si mwasi na ye. Bomoni ke da costa yo wana tiki basi a poto abali na kini. Poto ya paradite. Ezaka ateke yo ndo za na poto okanta yo ndo za grand prete mer. Yo ndo za danje. Don soki na bengi ye na lingi ya ko linga po na poto. Dudu supu kuta za mbali malamu. Amoni mutungi seleki ko tindele ba mbongo ba voy seleki. Azwi kutu a ebi si mwasi na ya fundi yo. Tande ngo sambwe.
afundi om de nani mama ala kisho ki a bala boy na ye mama luka mbali na otika mbala batu bino mo batali boso boleka na ba emission asko kanga mbongo mobali mabe ba komi ko sale le ba emission ba novelas a boy na enyongo wana linga linga mwasi oyo posa na ye lingi alinga linga mwasi oyo bolingo na ye ya solo a boy na ye peut-être linga mwasi oyo alingi kapo na intera poto tanga oya sur place akuti na yo poza no pe danger te akuti openda kwa danger te akuti omo pe na nzoto za na o danger te peut-être tanga okitaka kino somba ka bilamba er wana mena poto za kana bilamba te peut-être ozaka na parfum cher te osomba ka tanga oya ka kini yango tanga ba okitaka kuna ba omo na ndebo la kisaka ba otambo oya kana kini za ka bongo te ba boya ka bino influence ya lokuta bo kitelaka nango ba mama poto bo garder ba bandi na bino bino mo se bo kom kolinga ko mabitule za bino mo mbolingi bo bengana ba papa bana bino poani oza papa bana na yo obengani okom ko lukocha motema na mobali abatu tango yo zo lukocha motema na dudu soup paza na mwasi na ye yo zaki na mobali no pono vane na mobali na ote oboyi mobali na yo pona oya o baby sa foyer abatu elekate e olekata place mo kote bo garder ba bandi na bino esali soni pasi pe na mawa komo na makambu ya boye oyo ndeko na biso ya mwasi asali epa ya dudu soup esopio makasi pourquoi parce que dudu soup aza marié na mwasi na ye luka mobali na yo soza na besoin luka mobali na kini luka ba o ba kombo ye bana te bo luka ka mi bala ba théâtre ba kombo ye bana après lo bibo ye ko sambu sa bango ye ko finga bango na ba ko finga bango na ba émission ba zigura bango ba boya mi basi po anini ezali mwasi agu na ye te abala mwasi agu na ye ansa boya mwasi azwa mwasi agu na ye don bo timba ba mama poto bo luka mibali oyo ba bor ezanga kombo o créer mobile na yo bo vanda bo ezo sopa bino na suki na bandeko ezaki mo information mke na kito partager ensemble tokena prochain numéro bye.